Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah amabad. Si maukumi saala pia kusenga lusambo pekimia ala izala likolo ya ntuma na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bandeko liboso na bino ezali bongo moko wa bino Saidi Landu na mboka Congo oyo na botami bongo na famille ya ba musulman to papa musulman maman non musulman sauf kaka ke tango to bandi kokola esalaki ete totika lingomba wana na batak ya balingomba mabewe ezali na kati ya mboka nde esalaki ke totika lingomba islam tokende na bangomba mosusu to kokende na badesode mosusu oyo ala nde ayebi ntina nini agidaka oyo alingi. Histoire nange ezali ke ndenge nalobaki nabotami na famille ya papa islam me mama non musulman ya kosala ete papa na biso avoyageaki voyage mo molai ata ba 15 ans au-delà et osalaka biso totikali moto orienté biso azalaki te tellement tika biso bala mike tozokola bon esalaki ete toye kotika religion islam tobimaki vraiment tobimaki jusqu'à ce que naye kosala betide na ngai ti na kokota na école privée ya musique oyo babengi yango ezalaki école moko ezalaki privée ya oyo ezalaki patron yango ezalaki ambassadeur ya Pologne comme ezalaki Lupina nasi comme mpe école ezalaki kombo na ye ezalaki constitué na Zikida précisément la Dima place batia ba confédération ba sport ba confédération makambo ebele yango mpe ezalaki wana mutu wana créaki confédération musique asalaki école wana oyo azalaki ko représenter ambassadeur wana ezalaki professeur Kalenga la bandi asa kufi déjà aza suna bamoite professeur Kalenga wana ndimiti azala bomoye na minitio yene mtu azalaki kosala école wana musique nakende kokomisa kuna nasalaki chant vocal quoi nasalaki au moins moi tabiele ba ina ne déjà boy pona tanga tina sisaki na décrochaki diplôme nango mais malheureusement que nazalaki ko ezalaki kotinda ngai toujours na mabe et tinda ngala kende ko sous formation na chorale tina kotaki na catholique na komi kotanga nomi ko yemba la groupe moko chorale ezalaki wana la précisément la victoire où ezali babengaka Saint Joseph église ezana na kotaki na groupe chorale babengaka Kiese na salaki au moins moi batin belé ko ça même une année et demie même 2 ans peut-être j'avais koyemba na dans la ténor bato bazali ne poko na bako reconnaître ngai na soki ba moninga peut-être ba bossa na elonge komi na mandefu ba kilemba tibana mutu mais na salaki boité na époque alors na salaki koyemba wana ti na sali na chorale no moins tamu la yona na salaki nde ke salike na bana ko continuer na désordre wana koyemba ba orchestre musuna yemba ki ba orchestre mo boye ba jeune na quartier to na comme as noir na lekaki wana na beti na mo orchestre wana na comment ko préparer na bane ko travailler na musicien mo guitariste mo boye na privé comme les ayebani azabeta na saiko petit poisson na bane travailler na ndenga privé na ndako to travailler na vocal par l'accent ko yema na comment na ko matati na comme na niveau na kende place na kendaki mais nzambe soka guider a guidera o alingi et ko koma na pok mo be na ko raisonner te comment na zokenda soki liwe komi soki likambo na kosuka boni na ko sala ke na tiki na ko dénoncer na nyoso na bana ko sala parce que à part ça nanu à part chorale wana na lekaki na église musu ba seng na ba memakinga ya ba o ba benga ba église ba nzambe ezo kenya na mikolo na mboka na biso ba mbonge wana na kenda kuna pasteur wana to église de réveil terme batiliza pasteur mo bazalaki ya bango batindinga kende uso délivrance pas pasteur na komi liboso atenga loboko azotindika nde bato musu bakutana pe na ka azotindika makasi pona koya nga so comprendre yeso tindika pa ti atindika inga tina perdeke équilibre na koyela bato ne bayamenga na telemi ba senga nga basoki na ndako komaki lokola pana bango ezali lokola succès moko boye akoyi vraiment en tout cas pasteur azana nguya batema bon so nga conscience na ezo sala ke non eza lokuta mais comment bango bakokumisa mutu boye na mutu onga azo sentir ka tindika na makasi bango bazokumisa ke nguya nena comprendre que ça va fausseté moko na kati wana na kotika na tiki bango na kenda suna bango te tina ko koma na catholique na lobaki na yemi na chorale na salita wana nyonso na sai ko kota kuna ko yemba na salai kaka pona ye ko la vocal mingi bizaki ko adhérer na la catholique na groupe ezaki ka pona chorale
pour na travailler là ba ningi na remplacer ba voix na ba ko yiba ba voix ya ba tona ba ténor ba alto ba soprano ba biloko ba nini ba ya ba base ba nini biloko ndengwa. Alors on a sali tant on a scène en chorale. En tout cas le ça là qui est étrange pas na ngai na sali ko kama même ngamoko. Chaque fois na zana ba église on a zomo na ka keza ya ngote. Même la catholique tout ba komita sangwa ko mo sambela ba to ba benga ba prêtre à l'époque na biso. Tant mo prier ba to ngai bon nazomona ka prier on a yango te tabatu ba bito sambela batu kangi misu ngazo tanga fatiha nazo tanga alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin nazo tanga suratu fatiha ndenge yebani suratu fatiha donc bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin ngazo sala ngona nako kanga misu nazo kanisa ka pretendre que ataba ngo basambeli bongo wana za faham beneza la kiti ya din na bi ataba ngo basambeli na bango ndena nazomona ngo ka fo ngaso na sambelo belo ngala kozwa nazo sambela bango mais nazana kati na bango ba libite ke mutu mo asambela ka musulman bazana bango. Donc ça qui quelque sorte moi boya le mo ngamo na zo ibati na zo sala. Alors na ko sala ke na ko sala échange à monnaie na ko sala échange à monnaie wa musala ba na sala côté musala na sala échange à monnaie échange à monnaie la besoin tinda la désordre de ka yebi ya on doit pousser la foot ami l'école na ya musique tina so ki diplôme après diplôme on ko passo lango na ta na ko tanga ida ko zongela islam pour la banga kina sala ngo tembo na passo la ki tu sais même na contrat na ambassadeur à Pologne to kende même Pologne ko beta ba conseil kuna assez salé contrat na surtout tanga ngaka zo ngamboka na sali sa ba organisation mo biso to beta OK c'est parce que les banze mususu on a sala ke zaki privé aye ngangi mingi ba yo kango ko tamboka ni na Pologne il a préparé ba passeport et ils ont marqué fallait que voyager moi bon ndenge nzamba sala makambo peto keta alhamdulillah na remercier nzamba parce que na éviter nga koma la libunga de gani alors et ko sala ke tant on a ko comme un moment mo boy na bi non ça ne va pas. Pourquoi comme ça? Donc, donc, on a rompre ma camola, on a bois qui s'en va, on a tika mon, on a battu fondation la religion, ça lui écouter à l'élo. Ce qui bon, calculé, on a besoin d'islam, on a besoin d'islam. Si quand on a besoin d'islam, on a fait cater mosquée mon boy, mosquée là, on a fait cater Kaladibaya. Tant on a fait cater mosquée, on a ils a imam mon époque, on a son abo salinté, azalagi sénégalais, imam Khan. Malheureusement, mosquée on est azalagi so bazoté ya kan arabe. Adoté kutu baneza yi kutu barabe bazala on a papier soka tangi on arabe vandi atangi na arabe telemi swala to sambe en tout cas tu yeba ki religion te appartient à ndengona nazo ignorer même religion parce que avant même natika la zayi ko fréquenter tant na zonga le kwa mosquée zayi fréquenter pour zayi ko vanda la milieu au Kasavu zayi mosquée wana na zongi ka la même mosquée alors c'est quoi sali que ne jour mo boye ko et sala ka nzambe nga kidara bato ala et tindina ki na mosquée mo zayi na mosquée sala kalti de lo na mosquée la matonge la kalamu quartier matonge o babenga rampose comme on a masjid il falah de na ki na masjid il falah na komi kuna na masjid wana na bandi ko sambela na moni moi style moko boza différent un peu ya mosquée wana na eloko na ko tiga personne no style na kuti na ne bazo sambela na moni différent o biso sambela makambo ne kamona ba chuma na différent na zo kalingala moni ko mona islam ngeza la bo un peu par après jour moko boye ezala ki na Ramadan so na bo sanité so na bo sanité ala ndayebi na Ramadan moko boye jeune moko boye ki wana jeune moko na Ramadan comme les aki ali muzungu so na bo sanité comme nyama ayako sambeli sawana ayako sambeli c'était plutôt jeune wala utaki braza ayaki congé na ina kin ali muzungu comme les so na bo sanité ayaki congé na kisasa mosquée pas d'avoir fréquenté mingi ezala ki wana abandi ko teya mingi. C'est quand je joue à Théa qui première fois, non qui m'a Théa moko bo étrange. Donc style kaka nde tika ki attention comment style wa Théa limono azaki jeune presque ça âge mon nga so na bo santé. Style à Théa qui m'a Théa na pas la ngai tika ki ngai pena et puis c'est ngai donc plaisir pe na intéressant que mon mingi et puis c'est ngai idée ko tuna ya na ba pasi ndenge nini aza wuti be banino ndenge nini na benga ki après Matéa ba vandi ba tuni ba question ba landie. Et bon, Ramadan, les musulmans ont chaud, ils ont tenu des questions. Après, la landa qui est là, ils ont tenu des questions, ils ont tenu des questions. Ils ont salé des niyotés parce que quand ils ont une image, ils faut la connaître, il faut la papa, il faut la demander, il faut bérer. Et on a comme on dit, des niyotés, ils ont tenu des parce que il y a un style où le bagan zamba lobi kala la ou kala rasoul. Tu gagnes vraiment attention. Alors si on a bani ko pousse à la pelipene, na bani ko tout naie, comment. Avec ce que tu as la mosquée, mon quoi limité, mosquée 7e rue limité. Tant on est à qui limité, on a soba limité vraiment. Donc mosquée limité, ça qui na il mon ango pena. Machallah. On a soba limité au Kalawana. Tant que la mosquée limité, on a qui dirige tant on a battu tant que ça n'a pas cher à Runa Ndombe.
ba cher mususo ba yebanya suna ba yakoleka ba ko ba cher Famba ba cher Mohamed Ali pe ba l'écrit na semana na tangaki na limetene on mona koma boy ngalbi est-ce que moyen satena ki tanga pe place wana est-ce que ba wozo mutu lokwa ngabite eza mutu nyonso kutu soko ningina la kuso do facile eza na mona classe mobe ba tangisa makasa fungwa mingi comme les aki Ridwan Ezolwa cher mobo asa kuna zo tangisa na mosquée époque ezaki mbole aya masiji abra tango na époque ezalaki ka centre ezaki mosquée te azo tangisa cours kuna okende kuna olanda cours na obien eza problème te ndena zwaki mokana okende kuna kolanda cours na komi kuna tant na komi nakene kotanga boy nasi bongo le kotanga en tout cas na sala que tension na banda zéro na bité à zéro on na banda kana courant pour na zaki na avancer de la courant on a mitangela ka va passer na tangaki na ba 80 na 67 to 8 1987 B8 na banda kotanga déjà courant et na avancer qui vraiment na pour ça na ki tina babaka ya on peut sala que ils allaient ko vanda kana mutema na parce que ils toujours na mutu na ngebi magi mingi te et on a zaki ko sambela ka toujours na idée ka tension na zaki ka mingi islam comme kuna babio za niveau ni na bina za na courant kaka ilo na ibite mela ina tanga la ba 10 ne ba mama islam ezani précisément la tunangi cher Ridwan wana Ezolwa parce que le quoi batinga ba mutu ngala insista ki mingi pona ba bizela ya ki ta pe ko ya na expliquer pour ça la ngalbi ba mais ate to ba tanga mais malheureusement il y a chose à tenter ça ina problème ma ba période ngala kuma ipona problème mon familial ngone za ki privé et ça là que moi na tanga pa ne pine za imitation ya ngala zo na centre na kuti ba professeur ba zalaki ya courant musu na tanga la bango et pour ça que le professeur va constater que ndenge to za niveau mo na bango la lecture parce que n'époque pendant la tanga ki ndamba sali senga na avancer ki courant pendant la avancer ki lecture mais la tika ika région le ngé dans notre temps ah siko e ko sala ke ba o remarquer que non ngai na za la mo lecture mo ko niveau mo presque na bango ba suka ni yo pourquoi pas yo tangisa yo tanga yo district bisoka ba pesinga amana ko tangisa ka basi kuna na ko tangisa ba mama mo asala ki na kiri ki bato sa sima na ngapi na komi su professeur le na tanga donc na mona ki suka komi singa mala lez ngala ina yeba neni ba mo changa su na za dikolo na baye na bani ko sala ta décourager mais e ko sala ke Ridwan na zoya te cher wana batindenga pa na e akomi na mosquée limité na e ko so pe problème mo magi entre ba musulman na ye pe Ridwan na bato wana azali ke da ko senga ke yifa longwa place wana e ko longwa aye ko na mosquée limité ngapi na landia meminga po ngala yaki po na ye kasu na ameminga na mosquée limité kuna nde aye ko présenter nga cher Aruna Ndombe afita vola o cher Aruna Ndombe oyo aza professeur na ko to tungisa ngai kota na salle wana ka to tangisa ba ndina kota ki to no tangala cher Aruna Ndombe cher Aruna Ndombe to so ine ka 9 mois pamba en tout cas 9 mois pamba na tout que pesa ki ngai moi plaisir mingi na soki moi mingi na stoka ki pena pour azale ko tangisa biso chaque jour ka ba 10 donc il style ne zala ki kala la o kala rasul parce que aza professeur atangaki na Soudan na université à kala kala wa suna azali na style ka ya kala la o kala rasul kala la o kala rasul azali ko lo baloba mingi te alors ko tangisa ni wana ko tangisa biso wana yo sala ke ala facilité biso toujours moi quelque chose 9 mois na ko so problème mo appendicite o azali na moyen te bata boma film mo za ki sasa boma to biso ba esenga ke vila ba Congo esenga ke fa kende kuna ba senga ki bazana besoin professeur ce que ba mona ki sen mo ba ko yi ba biso ye za ki ba zwa ba batema na sim opération na auto into traité auto bongso le penda kwa wa o zo traitement o sala makamnyoso o tangisa ka biso ay o kinda tiki biso na 9 mois na to bani ko telengala na zo lukala tanga na zo ko kate ba to tangisa na zo tena ke pa o ngala tangisa ka tela ke pa o ngala tangisa ka tenga za tante ndamba yako salisa ke cher mo ya uta Soudan ye comme na base ndotoni donc mambote a base ndotoni ay bana comme cher a base batuni ba bien autaki Soudan azaina programme ya ko avant presque 17 kuna tanga na école ba université jami atanga jami africain ezalaki pena diriger na ba saoudien bango on va tanga kata mola sala tarbia na siso na bosende ay ko ya la époque wana ay ko ya na sima tanga yaki parce que ye avantage ne zanini à part tarbia na vani saki ba cher asuna mingi même na ba saoudi azali ko kene ko vani sa ba cher asuna même na Soudan ye musala ne zaika bon ko balo ko ba cher ko tanga asuna tanga yaki na moni mutu moko boye aspect na ye na mona ke ngo pe étrange pas na ngai parce que ne bayina no teke misime fati la mala nif sur sac ya la tinif sur sac donc la mala katikata ya cheville ya tibia et la mala ezaki katikata robe ne mukuse ati chaussette pembe sapatu na moni na tibana mutu o suna na otu na batna pembe ezaki après juma moto sambelaki vendredi mo na mosquée limité wala imam chef femme bazalaki imam tango à l'époque
moni libanda o suna note abasi o ka cher abasi azaki tango muta suna boyo ngala yebete na sali ke ba kutsa ngala ye mutu mo asali pont akutsi ngala ye na binga ina tanga bio mape na sa pressé mais toko ina apesi nga adresse ndako apesi nga livre liboso to bando tanga net en tout cas to kusana ine mwa mingi livre liboso azaki ya Muhammad Jamil Zinu azaki na ba livre Muhammad Jamil Zinu na sina ba buku mususu ya ba Gunubaz na shara kitabu tauhida imam Muhammad Abdul Wahab to bane be ko tanga ne ba buku Muhammad Jamil Zinu asika sa mi bale to tanga ine mako ya manhaj mako ya maalumat min adin ba dit titre mo la ya alamu katika min nas na asika za posha wala ezaba livre to tanga ine ngona na ya manhaj ya Jamil Zinu na ba livre kitabu tauhid peto bane ko pusa mo mke e ko sala mo mabo akati ona ne songa la bana ngala mwasi ne ke so bona so ya ko bongisa metere en tout cas na mona ki avancement mo ke so ma ki ngata na vandi na moni so bakisinga so plus on dirait double ya ona so ki avant na ko mo regretter accueilli na luki so bata otanga on a kende bo ote ya kende bo ote bon n'importe des gens ça m'appelle nga grâce na ko tene ma dia ko msa dia ko to batu juma les autres sambi sa juma na ni meteka wana tant ko maki na reine ya Ridwan ko maki ndeti imam wana place wana mo sambi sa ba juma wana pe na to c'est là ça mo atu na imam musu azala ki wana alors eko sala ke tangu siko eko ayeko kende na tikali su malire na mo na siko après quelques mois ayeko zonga ayena bana nina basi il faut soit zonga suna suda ke nous moi si to tangi su ndambu akedi susu tanga ya mi balenga habité boyete che boyete ko simba te yemba libo so ndengo na kasi na tinda bino ka camarade nanga za mudiri ya mahad wale zaki Haji Yusuf ezana Sudan na tinda bino kuna na komele lettre comme ça zo bino Kaboul bokende po le bonyo comme botongi sang ngabi kutu wana bien lo na linga yango pona ke zo kana suku pona monele ayo komela nga tolaba to aki 6 3 to répondre na tolaba to ke 3 bakoka okendete to ina presque 4 to komina braza moko comme les ayi Kramis mafia kazalaki asumne minangola asongi yemo ibi raison songela ki na oyele kay nza menda yebi to yeko continuer biso 3 o ezalaki ngai na cher Moussa Tumba sokom na o to bengi kombo Juma Guka siko azana asiki na buta ye aza imam kuna pa to sala musane kuna nam to yeko koma na Sudan to ke to sala ka 6 mois to kala nzela problème ezalaki nini tango batinde biso Kaboul ya école wana to ke ko tsa ba passeport na son ambassade à Sudan za na Congo na Kinshasa ambassadeur époque on a évité ce que c'est là qui a dawa toni ni alanda yebi parce que aslu nango c'est là qui a école on est qui a subasuni ba yebi moi ba mane haja batebele ko na Sudan za mo différent aboyaki pena ko pesa biso visa mutasinyala so moko sala pena parmi la bango avec ko fréquenter ba mi abisi so bibi no ka sa pesa no visa zu a dossier na tchango na tiwa si ala ngo tote pour cela qui moi tête to que déclarer visa ya zo pour mettre biso ka sala année dossier na biso batu basu ka nani bourse ya université ba néglige ba on na ambassade ba batu ya rapide classe zo ban neto mona ke to ya rater classe ba ya ko longola biso to botoli ba dossier na so ba pesa ba dossier to siliki to ke to ba dossier neto ka tsai braza to bani ko débrouiller ko kenenzela makolo neto benga terme na sola kisasa to bani ko ke to zi braza bateau to sala gi na si une semaine na braza to 2 semaines to zi bateau to tsai na nzela presque ba mois premier ba 3 semaines boy presque si te ko na frontière ya Sudan boka ba ben komo betu kuna mtamba biso cher mo Yunus ya mambangi azali pe imam na Sudan na nyala après ko tanga na Sudan ayeko zo biso akena biso na nini na ayo ko tsapso centre Afrique bangi to komina bangi magoto mashaka to zwaki alanda yebi pato kutaki ne pok baso menacer ba congolais pona ba kai le kai kuna ba histoire ba yebi to leki to kotiti to komaki na frontière à Sudan to comme une frontière Kangama en tout cas pour la raison ma belé eza glissant mbula so zo beta robeta mingi bakanga frontière pour bakanga zo baluka bakami zo baluka to za ko obligé siko il faut to zela to zeli to moni pena to doni totaliser presque 5 mois et demi na nzela to komate bana to kenda to bino non c'est pas comme ça to continuer boiter to lukato pour te improviser to lukato improviser et au coïncider que politicien mo boy n'époque ya Soudan akimaka tango ba bamba politique na tango les aki John Kering politicien na azalaki parmi ba bras droit na ba to ba sala na bien tango John Kering asinyaki ba kinyaka corps au Soudan na ba ici na non na sidi sobini ba sinyaki ba corps que ya comme vice président Al-Bashir atikali président siko John Kering asalaki a peine na batune nyonso yepe alaki siko kota frontière wana kimaka azalaki ko forcer pas zonga
c'est quoi ça il a choisi il pas il façon pas sur poste moi ba ya ngwa ngaka kenzela makolo biso pe to kanga mne to kenaka to sali presque 8 jours na zamba la makolo sali 8 jours si na 8e journée to kotaki na frontière à Soudan transport pe ezalaki te fait totambola so jour moko makolo donc to ba 9 jours à pied totambolaki na zamba oyo boyebi zamba za sauvage équatorial donc kuta nyama nyoso lion mpakasa ba chacal to kutala ba nyama ebele pe na nzela to mona ba loup nyoso ba serpent ba scorpion nyoso tu vois comme à 8e jour to côté Soudan allez 9e jour to côté na mboka mobe pour to so camion to so camion to sali 2 jours pour to comme na province ville mo abenga Niala kuna vana Niala to kwesi mbongo esili to vandi wana imam wala lokola tanga ina cher moto ba to koma na frontière Yunus ya Mambani ayeba ba cher famba donc vanda ina bango ayeba ba cher famba tanga la bango to ba cher Mohamed Ali tanga la bango so na bosante to ba cher mususo ba leke par bango ayeba bango lokola biso ba la classe na bango honoré biso à l'occasion où se fait bon après semaine où on a toqué to comme Soudan donc totalement to sala ki 6 mois de nga toqué une école to kenagi ba biso to sala susu to zela pour classe c'est banda ki bino boye retard pour nini ba explication ben to expliquer bango kala biso ba premier tête to sala to sali sabino quoi ba ba soni ba sala ma ba yo ki biso ma ba cadrer biso mais problème ga ka ba biso non faut que na khalwa c'est ko ba bloquer courant ba ngisa courant pour na boke de mémoriser courant ce qui bo vandika bo esala bien te bo fana selo ndeto yoko kine khalwa na to salaki presque 3 mois kuna na mémoriser presque so to bakara na khalwa na tawana en tout cas zaki difficulté pour nga pona pongi kaka ko la musela ki trop bana na bazo sala mo bulu bala khalwa c'est tu sais que bon yo bika bana miki ba dai mingi donc wala la te parce que nga sensible moi les mouvements makoro pas malala la et comment ça la kene ko mo tunza taona ki musisaka mutu to sa eti zo beta na ko mo banga na banga ta musu nere yo toucher tano yi ke école moko bimi kuna ya Mahdi Ali dirasa to sharia o ba be e ba na kuma jebra na Soudan po jebra za quartier mais ba benga ngoko kuma quartier wana il faut ba salisa mo ayana donc tester o ba salisa bala pour la battre na classe donc comme ki ngala bite ngai fona kin en tout cas ba masa ba biso to zela kaka auto zaina bango biso zela école après moko na tongo musa tumba so comme ayo champ d'intention te ko kene pas bien ça l'examen pas baé to ça l'examen à la salle ici comme on l'a bimi le rôle à la cadara qui pour la chair na musate azuité bon ba cause rose la paix parce que ngaz la bien avancé déjà na avancé déjà il par rapport à tant to bimaki ne bandele Mexico te na do batango to bimaki zaki déjà mo avancé ko le kabon balé à la facilité ngomoni ngala sa ko lo badia foira bina nga ko débrouiller na nzela déjà qui ngomoni pour nga facilité ba ko so nga bon si bilo na kina ko to na ba no tanga la bia wala so na te parce que mutu na nga so na ko tenga na kalo ya ko sala ke nere bouger nga poza sala nga pasi ako la te pongeza la te ni na moyi na bo dena ko sala ke na ko tanga ko ndena tangi ndena sisi na zone ya ndenge ibani a sali singa ndenge na komi wo moni saida te mi liboso na bino bande ko na ba ke tanga na école batanga ki ba silisi à la facilité mo ko musu tamu subo ko tumana na bango na boende na suki ya akuli kawe hada astaghfirullah wa kum astaghfirullah wala zakinde ko na no saidi la no so na suki ya na pesi mino salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.